Octave Wapi, Octave Ferregola Mataki nango na podium na niveau ya Côte d'Ivoire. Somme boza banani bino di. Bino boza banani. Boko ka ferete. Makelele komi ko beti sabino partout. Makelele komi ko beti sabino ba komi ko beta beta fali pou paneti mwana muke. Lelo sika musique za ko panzana. Eza susu yote. Fali musique eza susu yote. Musique komi ya batu ebele. Depuis que Pomba a eu un loco ya somo, vol d'amour, et loco makasi. Fabregas a eu na Brenda. Ba nini R&B ya boy bozo ango wapi sika lelo tokoloba susu nini wano kende kolobela bango susu mabe na place nini po musique est ce que musique yango moko kobanda koloba musique yango moko kobanda koloba place ya batu wana ba jeune wana baza kobeta ndule soki ozi deplique Pomba ozi Fabregas ozi Héritier Wata okoleka wapi po ya na bango sika ye moko faire gola to lobela ete po ya za deja akomi ikone moko akomi ikone tukabo sika faire na makamboyo deplique Pomba azu côté azu gauche Fabregas azu droite katikati wana tozana Héritier Watanabe wana sika clip ya maison mère bokoleka wapi na ba musique na bino a divagation. Musique à divagation, musique zanga fond, musique zanga timbre, musicien à zanga charisme, moneti fali poupa, la tika la komona, yete, musicien oya pamba pamba, ba musicien sa charisme, musicien oya elambe simba kate, musicien oya doke, azaye lo kote, ponanga, azaye lo kote, ponanga, ayebi koyemba te, ponanga, aza un apprenti. Pona nga fali pou pazana nou, moutou fo a comprendre ke mizik eza na bakolo nango, chan eza na bakolo nango, ye aza moutou moko boyikaka, mawelisa, fali oza lukuta, obeti, obeti te, obeti fo. Ya, ya, zanga moutou nabino toujours dans le délire, awa nazo kende kalamengi te nazo zwa train. Na lobela toujours fait rigola awe za place na lobela ka toujours makambo avec ba visibilité kitoko awa na za na place ba bengi North Shore eza place donc oza place ya Mindele okuta noirité a part ngai lelo oza ka Mindele na Mindele ba neige za kokwea mais tellement que idéologie kokwea te na kubuka idéologie te. Faut na continuer kaka kolobela makamu ndenge za kokende. Ba beti fali pupa na ndenge kosakana te pa ba Camerounais. Yeswa diza along akanganza la catch. Mais lelo balakisiye ba brosse ye pena en tout cas ezali kambo ya mawa na ndenge ya vérité en tout cas ezali kambo ya mawa po faso ba banani ba fane ba komi komi sala ba komi na niveau ko banda ko beta ba musicien lesusu na niveau ya libanda eza ko pesa bien te bino moko boti ko mona na kuchela bino pe ba extrait na bandeleza pe na katikati na kuchaba extrait ko lakisa na ndenge baza ko beta fali kupa ba musicien na ba kimi ba soi disant f victime ba tikie ba beta beta e ba broseye mutu wana sikalata ki noir mutu moko ya mugaso moko ya mulai na ebite soki nini ezalaki elekaki na kati ya concert na Yaoundé wana abeta ki kakato geri erate ayeko beta kubima washi erate mayeko zoe sika na chuki moko bwa bete chuki esali nete ko zoe merate broseye zolo dona minito za koloba fali ba beti ye mabe na niveau ya Cameroun sika toyebite soki eza ba conflit kaka ya ye na Samuel Eto de muta komi kobengele ba gangi to ndenge nini fali aza artiste na biso ya Congo bieke baza kobeta beta ye neti mwana muke il faut to lobela ye il faut to défendre pe ba couleur italakaka donc nazo continue na makambu
Madi Wembo, na bosanite la parisienne, sandi bekate mwana poto ya tongo, Babili Rose, ba Joel Ndelo, boza ebele, soye na lobi toujours. Oh nazo loba, soye na lobi, oh naza koloba, menga na loba kate toujours ba vérité. Lukuta jamais na makambu na ngai. La présidente yomoko yebi, la présidente maman Mokambi, botala ki concert nenge zala ki concert ya Fally Ipupa, ezala ki na ndenga ko beta betae, botala ki sika côté Côte d'Ivoire. Punition oyo faire goal ko pesa, correction oyo faire goal a sali na niveau ya Côte d'Ivoire na ezan correction oyo ko tika la pena na anal na biso ba musique. Mais awa naza ko lobela nini incident oyo komeli pena Fally Ipupa na niveau ya Côte ya nini ya Cameroun. Est-ce que ba kofli oyo eza pon eza di ya basi oyo ba Fally Ipupa komi ko zoazo basi ya batu ko sequestre basi ya batu, est-ce que za kaka na ndenge moko na ndenge kaka ezalaka Fally Ipupa lokutele ki e mingi na ba divagation na ndenge ya musique Fally oza lokuta. Soko zalaki penda musicien ya vrai ndezo beta mapamba pamba te lelo komi 3e fois komi ko beta ma na ba concert mingi mingi bimakate to bombaka telema ke oza artiste congolais musicien na biso mais telema telema ke komi ko manke ba musicien na biso respect o komi vuvuzela ba musicien ko lobaka lobaka mabe po na ba musicien na biso yango sika na na naye naza koyana ba image penda oezo la kisandenge baza ko beta beta yo comme ça respect pe ekota obanda ko lobela ka pe batu misusu na ndenge ya bien lokuta ele kimingi na ndenge ya musique lokuta ole kisi yango mingi yango sika nzambe alala kate nzambe oyo ya ba Abraham ya ba Moïse ya ba Jacob alala kate il faut pesa ka yo pe ba punition de temps en temps. Il faut comprendre que la musique est pour la yote, la musique est pour la batunyoso. Bakalomnie nabino oyo bosala kabino batu ya banani oyo. Bawangila, bawario, bafani ya pamba pamba, bamai mai, bajalelo, bavuvuzela, bosala kaba makambu oyo ezangi tina. Misala nabino kaka kodestabilize ba musicien. Ko déstabiliser ba musicien batu bolobaka mabe na kombo ya Fere bolobaka mabe na kombo ya Fabregas bolobaka mabe na kombo ya Deplique Pomba de Niance bolobaka mabe na kombo ya Inosbi bolobaka mabe na kombo ya ba Fere gola wana nyoso sika lelo e komi tango ko futa masumu na bino bokobanda ko futa ngo deja na meni choyo bakomi ko leso mbuma babeti nono mawashi geri babeti yo chuki ozika kato geri na podium sika batu no bazalaki wa bazawa bakimi batikio yango na bisaka yo batu wana bazalaka bafo batu wana bazaba vrete batu wana bazako lia yo mbongo batu wana bazako silisa yo mupepe batu wana bazako baza ko valoriser yote baza bato e falaki olongola na mouvement na yo ba emani muyibi ya kala depuis abotami muyibi ya koli muyibi mais na comprendre tel lo komi koyemba emani muyibi nani oyo ambasi muyibi ba vina emo bimbaza mutya bakisi lelo tie bango pembeni na yo yango sika bakomi kosala bisala sala. Preve aneke lelo bakomi kobeta beta yo Fally po na biloko ya boye. Il faut senga faire go la pardon. Merci na ndenge kutu lobi osenga ki deja faire go la pardon. Baza ko pardonner yo, ba pardonner yo pena makasi na sirke na nini. Na sirke prochaine fois okoza la pena na respect okoza la mutu ya kotosa okoza la mutu engala zoko ta place ya place open eza la ga danger ah donc awa nazokota pena na kwe nazokota na place open na zana kati ya ska océan pacifique pena katikati ya maiko na signé pona faire gola na signé yo kanenge nazako denda na mai
na signé na ngai po na faire gola fali po na ko lobela yo po za la kamutu ya bilobela muto a lobela o place ya boye place ya boye ba lobela yo ba komi sa kombo na o place ya boye awe za place ba tuneti ba faire gola sika bato wana musi oye kolanda na nazokota na okende ko sala emission sika sir faire gola po na ba concert na yo ti koleka na Côte d'Ivoire pe annulation concert na ye ya le 13 février o beta ngake beta malobi. Donc boko sentir ba vérité ndenge za kobima o eza bato nazokende na île moko boye donc pona ko sepela na façon yo faire gola yembi onini regarde moi na Côte d'Ivoire façon a gangisi bato na kati façon a